Elle, c'est Guylaine. Guylaine Angouala. Ma maman, Guylaine Angouala. Après elle, Clarisse, tu suis, hein? Après elle, c'est Tati, la maman de Bobel. Maman, bonjour. Après elle, c'est Tati Hortense. Après elle, c'est Tati Béat. Après Tati Béat, c'est Bienvenue de Belgique. Après, c'est moi. Et tout ça, ça c'est elle, c'est la fille Gracie qui est venue à Strasbourg. D'accord. C'est elle. Et Olga, tu connais, la maman de Dorian. Ah, d'accord. Ah oui, parce que Dorian est commencé à la tête. Et bien, la famille est là. Ça, c'est la petite sœur à ma mère. Elle était vraiment claire qu'elle comme toi, comme une métisse. Elle a vieilli. Elle a. Oh là là. T'inquiète pas, ouais, parce que. On a les dépôts. Yaka. Papi, tu m'as fait allez-y.
bolingo mama alakisaki biso Nzambe mama mandenge ozwa na este na weste na sisa te Nzambe bakoya na mabe na ye Nzambe asuka Nzambe kimia biso Nzambe bauti mosika Nzambe ezala na bango bolingo balakisi ezalaka Côté il y a un gelon et un chien. Il y a pas plus non plus. Bongo qu'est-ce que bongo kuto tuza kuta chien. Tuna na. Hein? Tuna na. Papa.
Yahweh, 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 Papa nango ozali Nzambe, ozali Nzambe, kolo kumisama, ozali Nzambe, kolo kumisama, ozali Nzambe nango, ozali Nzambe, kolo kumisama, ozali Nzambe nelonga, kolo zwalo kumwe, ozali Nzambe, kolo kumisama, ozali Nzambe. Chef de famille. Jamani uko mbilo. Anisel. Yole nyobusisa baba. Tala ndenge yoko misinga. Misinga. Tala ndenge yoko misinga. Makomo tala ndenge yoko misinga. Avia mongo.
lelo tosangani elimwe santu na mawa ya Nzambe. Lelo tosangani elimwe santu na mawa ya Nzambe. Lelo tosangani elimwe santu na mawa ya Nzambe. Bisoto yawa ndako nayo ya Nzambe po tozuane mayele na nzela ya bomo. Bisoto yawa ndako nayo ya Nzambe po tozuane mayele na nzela ya bomo. Tango ya kobuka esi ekoki peni eza pene. Tango ya kobuka esi ekoki peni eza pene. Bisoto yawa ondako nayo ya Nzambe po tozuane mayele ya nzela ya